ça parce que deuxième mort. Deuxième chance de ça là. Wana mobimba na kopesa ezala pe mibale te tani ko nani ne kwa umela tala kaka beton auti la biso beton na mombele to koma bien makasi moto voter sunya to voter ka ye nga kutu nga kota fati donc mba moko na tala ki carte na moni mo elonge zo beba mais bakombo ezali donc na ko voter tongo kwa zwa deuxième kwa to zala bien kwa continuer musala. Merci beaucoup. Ko tabana musala akanda na nzela merci bata. Nga vraiment pour naye wana za candidat na pour na moni déjà makambo zo sala pa kaka pour na biso ate mais na ba intérieur bani na Zolanda côté misala banzela bani azo sala et tu peux chercher wana nda candidat nga numéro 1 ndeye numéro 20 nde na yebie nde candidat nga na lingi Fati Beton. Merci beaucoup maman. Romi eza Fati na 20 ye nde toyebi tata na toyebi mama na ye mokonzi mboka na biso nde eza Fati ye nde tovote ye akokumela na bokonzi mbula na mbula tiki mobange na ye ka président Fati numéro 20 mais basala teka se deux côtés nde tokumbi yango wana. Merci nzambe akombola. Merci maman. Alita Chamala Somo ya bolingo na yo bebe Nikomisi soto nanga Pharmacie Otakisaka ya yakimawa Kondeko na ye akufi Kasi suwe na ye Atamakufa Oye Asua mama ye Shano binanu Malida Botulu cher internaute, ntango biso ningonga koki pour la bino ba obo va tant libako kitoko ya kolanda biso na kati ya chaîne nous na kati na kati ya télévision. Mesdames et messieurs, laissez-moi vous dire que ici nous sommes sur l'avenue Lumumba, l'avenue principale qui amène vers les Kapela. Kapela Yolo, ok, aujourd'hui Kapela Yolo, aujourd'hui 3 piletti, il mettait 12e rue. Je vous dis, on dirait on est vraiment délabré. Mais grâce à ce que dit azi opportunité wana ya kobongisa biso nzela oyo ce n'est pas seulement pour la campagne mesdames et messieurs mais c'est depuis longtemps qu'on a commencé à travailler sur cette route qui amène vers les Limités parce que ici nous sommes dans le quartier Mombele na commune ya Limité quartier présidentiel je vous dis quartier oyo ebimisa bato ya minene ebimisa ba artiste ebimisa ba grands politiciens. Mais aujourd'hui, nous sommes venus juste pour vous montrer comment est-ce que le travail est au Kende. Comment est-ce qu'ils ont évolué, malam. On a toujours, il y a fait ça, c'était du Chilombo. Mesdames et messieurs, laissez-moi d'abord saluer celui qu'on appelle les boss de Rita Kisombo. Pourquoi pas dire, boss Papi Kelly depuis quelque part, le boss de la chaîne Tinta Télévision. Et pourquoi pas dire un autre sponsor, celui qu'on appelle Papi Etouma. Les grands Chinois, Lucas, Sinate, Jésus, la vie, la terre transite, et pourquoi pas dire à celui qu'on appelle Tantine Zozoya Bati, papa, et de moi, ça papa, et depuis, oh, Magistère, et pourquoi pas dire à celui qu'on appelle héritier Bildet Nangono,
Jacques Tabouetatou, Matungulu et Rythme Zadi réfléchit au bateau Dielema, l'infirmier le plus influencé du monde. Mesdames et messieurs, réalisez à l'image quelques interviews de nos téléspectateurs, des usagers de certains quartiers. Bonjour ma frère. Bonjour. Maman, c'est la caméra. On s'est dit que nous avons fait un vrai événement. Impressé pour de la nuit. Bon, venu nous mettre ces périmètres, on a avec ça l'antenne et ça dit bien. Azo bon c'est la biso. Mais si on est comme ça, mon pied on a aussi na roloba, on a terrassé. Dans ça l'antenne on a bien ba entre le sendi, ba le ba bango ba tirer so terrassé, ba bon ça va dire comme ça ba d'aller pour les à la bien. Pour ceux qui va bongi c'est on peut terrasser peut bien te mailler là ba na ko déborder et côté la zone pas. Comment les gens déjà banana va dire ça là. Bon, eumeli pe moi bon on allait pe bango te kwa mbula pe zo déranger bango so mbule beti moi ba ça msala ezate mais normalement ne ba ça msala OK ça bien que c'est peli na makambo yango pe ça parce que deuxièmement deuxième chance de ça là wana ba wana mobimba na kopesa ezala pe mibale te tani so tunani ne kwa umela tala kaka beton auti la biso beton na mombele to koma bien makasi moto voter sunyani to voter ka ye nga kutu nga kota fati donc mba moko natalaki carte namoni mo elongi ezobeba mais bakombo ezali donc na kovote etongo po azwa deuxième mandat po tozala bien po continue mosala na merci beaucoup oyo tabandaki mosala akata na nzela yosimba te mais ata na nzela te ye nde kaka fati beton. Bonjour. Maman, comment on a ta caméra? Comment on a maman Solange? Maman Solange, comment on va faire un délat à la vie ah, le père nous a permis la presse. En tout cas, impression de cause de la vie qu'on a. C'est pénible, mais c'est les autres qui n'ont pas mal. Et là, quand je bon ma vie soit en terrassé. Terrassé au sombre les bêtes na ebisio. Mais mieux c'est côté la vie ma pas on te zindaka. Si vous terrassé va ça à deux côtés. Bon, on doit terrasser ingénieur alien na mbongo. Alien mbongo asala mopandi moko. Asala biso mopandi moko biso zindaka. Bango ngambo okuni bazindaka to bapesa ba $400. Siko ndo omoni wenzela za ngo bien. Ngambo kuna bazindaka ka ngambo. Mais kapela saison mo atende ko te se katabu. Tika sesa ma di côté. Oto kuni ba paye $400 mais là ata se ka biso zindaka. Biso na estengo mi eza fatile na 20. Yende tebi tata na tebi mama la ye. Mokonza mboka na biso nde pesa fati yende to vote ye. Ya ko rumela na bokonzi mbula na mbula tiki mobangi na ka pesa fati. Numéro 20. Mais basa la terre c'est deux côtés. Merci beaucoup. Voilà, merci Nzamba Kombo. Maman, comment on a dit? Maman Delphine. Maman Delphine, tout le monde doit faire un délat et après sur le monde. Oui, bâti pendant beaucoup d'années, mais le lot, bah, je pense que bon, leur fait la vie, donc bon, c'est une chose là. Mais le cause, il faut notre boss à la vie. Pour l'antenne, babandi musalo to se fait la imakasi. Mais là, il y a quelque chose qui se passe ici. Ndenge frenaki pour les babandi ti batiki si mabaye koya mbula na ndenge bandi na moi bazo continuer musala les autres kende bien to sepeli nango konzelo soki bondi yango nde za raccourci sur la biso vraiment mais passe na biso eza bakaniveau eza mikie nzele kozala kitoko siko kaniveau le mbula bando beta mayo fule utaka na wenzo ya luza na ngalie me kitayaka biso nyonso nomona yaka kozingisa biso. Et puis terrassé, basukisa kuna ngambo epa boye ezaka sute ka ngambo na biso ande no ba parcelle comme na ba mai. Mais en tout cas, to s'appelle makasi vraiment na initiative. To s'appelle makasi. Merci beaucoup maman. Bana wandi misala combien de temps? Siko 3 mois to kende. Po baba naki yango nano elangesi kite na mbule bandaki. On est bossé comme ça, bon bazar rapide, bon ça trop. To siko to moni bazar rapide. Il faut naki na liboso mais siko en tout cas alors, est-ce que vous faites ça, chef de l'État, chef de continuer deuxième mandat pour nous balayer ça là qui fait que nga vraiment pour naie wana za candidat na pour na moni déjà makambazo ça la pas kaka pour na biso ate mais na ba intérieur bani na Zolanda côté misala banzela bani azo sala et ça fait sincère wana nda candidat nga numéro 1 ndé ye numéro 20 ndé na yebie ndé candidat nga na lingi Fati Beton. Merci beaucoup, maman.
Bonjour. Comment on a une caméra? Comment on a eu frère Shadrach? Frère Shadrach. Merci beaucoup, frère Shadrach. Monio, ozo le Canadela, Oyo, Bazosala. Nzela ya avenu le Mumba. Impression le compte de la nuit. Ouais, impression la nuit, Zala. Remercier nous, monsieur le président. Félix Antoine Tshisekedi. Merci papa la boula mon c'est la biso bana quartier mon mele et c'est la biso nzila les aki à kobeba c'est la biso nzila vraiment c'est vraiment remercier en plus c'est vraiment candidature na vraiment fallait aux joie vraiment pour na élection na yo ndingo c'est la biso mboka vraiment nzela donc c'est vraiment merci beaucoup. Alors bana bondi misala oyo ese déjà combien de mois? Bana bani misala oyo déjà pour déjà un mois nanda c'est quand le monde ba sala mbangu to ba sala lebi ba fond de bonne ko dire bon liboso ilala ki mo muki en plus na moni na moi onde ba telemi vraiment musala équipement fichu. Papa, comment on a dit? Comment on a bien Papa, bienvenue dans l'Italie. En tout cas, comprenez ici, nous sommes sur la route, dans la balabala, et dans la balabala, vous savez, le bol est animé, maintenant, elle est aussi, c'est un dans le système, c'est parce que c'est travail, maintenant, en fait, vous voyez, déjà pas parti par là. Alors, c'est ça avec papa, bienvenue. Papa, bienvenue, c'est le monde va faire un là, oh, il y a une mesdames, je vais vous dire que de la vie. Alors, est-ce que les amis? Bon, pour l'impression des amis, c'est pas pour baser ça là. Mais baser quand Angela au bagnole comme du chef de ça là. Et puis Angela au bagnole a dit le monsieur quand on va dans le salon avec ça là, va changer en salon bagnole. Et puis ami dans les amis. Baser là je vais la chose terrassée. Terrassée on va bâtir la base la terrassée à monter pour bateau baza va occuper na ba mapango bali ça ba mai na bango ba terrassée na mukeke. Maman mapango dans le zone rapide. Qui na Angela bazo sala mais du moins nzela oyo basala ngo ndemo po basilisa ndenge tozalaki na nzela elebaki biso kaka mpona koyemba mai tant tomoni bango tosepeli mpona nzela me baye bazosala na ndenge ezalaki po batia terase moko ya moke mpo baokita bamapango oyo ya bato bamai na bango ya sorti ezwaka nzela ya kokende basali terase wana te me mai ya bamapango ebanda ozongaka na nanini na prince wana ekoumela te prince yango ekokufa nango lisusu alors biso batofandi toyebisa bango ndenge nini bamai ebimaka abite batindeli bango mpona baterase te batindeli bazongisa nzela ndenge ezalaka oyo bakata bazongisi wi tosepeli me koumela lisusu te sekaka barespecte batia terase kote kuna ya monene kote ya mokele faso te mai ezwa nzela nango bazipa mai te elelo baye bakomi kokuba bazipa mai na te ntango mai ekobima ekosongaka toujours na nzela nabino bata kote bosali mabe topesi kosa nzela mpo basalela bino terase te kotala terase topesi charge na ngambo kuna zelo baformation tokoa sur place moto alobi bongo nayebi te soki eza ya solo journée batiaki mbongo mpo basala terase te po moto alobi bongo moso ezokita ngambo toyeluka ngo ekoma ndenge siko te mpe ezokata nzelaki basala nzela te pele moto alobi bongo abandela yango babiloko wana bango bato bazozwa moya kotema bapolitike eza te me bazomakanisa batala mpe bakotana makambo ya nzela kosala terase ezali intere ya biso na bango mpo nzela ya biso eumela yo mboluka nzela oyo ezokata nzela okopesa mpona problème nini oyo alobi bongo abandela koresole ye moko pe biso no baokipa ya ngambo oyo soki bango ata terase ya mokele faso bamai na mike bima mai noyebimeyaki te komi na difficulté bobwaka mai na kantine otinda bana bakatana na ngambo oyo kuna me bango baza bayebi te baa na bana te bakolekisa mai ka na presse ok merci votre nom est comment? Vraiment makasi lembe de personne en tout cas lembe personne tout le monde eza moko ba usager ya nzela oyo ya lumumba en tout cas nde bazosala yango ndenge ebebaki makasi gouvernement congolais ya mboka na biso azwi bongo idée wana ya kobonsela biso nzela ya lumumba impression ezali Concernant d'abord le sepeli, parce que nzela ekumeli bana mata ezwi mata nzela na nzela ebaki makasi eza kosa précision na ebele bamois année donc président na apele na position mpe ya kopesa mais nayebi te ekumeli tellement makasi
peut-être moi qui est comme il rétablit son zéla oh non doit être monté du coup tu vois bani il aurait fait les ingénieurs bah moi fait des fonctionnements mais non tout ça m'a dit que bah moi la fin de ça que base on a pas vu la bonne bon depuis que l'on ça un peu il fait du temps peut-être pour et ne pas dire ça attend il y a eu deux avant par rapport au débat c'est depuis que c'est direct on a eu combien de temps mais au débat qui avant alors beaucoup de gens disent que c'est pas bon ça ouais tout le monde dit oui ça va me ça parlons à présent et à candidature chef d'État qui sont participés. Est-ce que tu rôle oui avec initiative d'ailleurs au bon là autre position dans un deuxième mandat à continuer au bon là c'est que tu vas notre fait ça peut nous faire continuer ça. Pendant un zéro coup de chapeau donc on zéro ça là les ara tout le monde on zéro ça en presque la place est oui balemba imbo on zéro ça toujours donc chef de l'État a tout aider plus vraiment chinois au marché bien pour mettre pour côté pour n'a pas encore fait et de la facilité alors pour voir chance on fait ces deuxième mandat continuer oui nous va faire ce deuxième mandat celui qui a ça la plus qui a ça j'ai de chance à ça la 6 d'accord mais avec tout le monde qui est banzela pour pouvoir savoir service dans cette fois il y a cette fois là dans banzela dès que ça il est là boutique qui ne pas service ça là donc plateforme de banzela c'est là à chaque temps ça qui 5 mois de c'est là après on a donc c'est peut-être ma chance à la 6 tout le monde de savoir bonjour maman bonjour maman comment est maman comment on fait là on a vu Lumumba de laisser la bio et que ça dit constituer en démocratie la deuxième la facilité alors quelques années on peut la sepeli matase parce que tozalaki na difficulté ya kokóma na kapela donc soki mbula ebeti biso anzela eza te lokola basali boye na sepeli baya makasi bana bandi kosala anzela combien de mois déjà bon on a fait vraiment ka koyeba bamois te en tout cas na se ekate sikoyo tokoyebani tokopesa chef de l'état deuxième chance ya kodiriger susu mboka oyo à travers bamisala oyo azosala na mboka na biso oui tokoki kopesa ye susu chance mosusu eza obligatoire en tout cas akozala susu chance wana mpona oyo ye azosala mpe asali kaka awa tazosala yango parti par là osepeli makasi comme je disais tantôt derrière la caméra nous avons habilement la rédacteur d'excellent kapa ya kapa oyo c'est mo mutu du mois mutu oyo azalaka na bwane ya 10 000 boutons azalaka bongo temps uniquement mpona komonte kopesa elena image to mpe émission oyo bozalaka na biti toujours ya kolanda chaque jour chaque temps oyo epesamelaka bino bayi internaute ya chaîne na biso tindika télévision je sais directement à remercier les boss Rissa qui tombent depuis quelque part et pourquoi pas dire à celui qu'on appelle Papi Kelly, boss Papi Kelly, depuis quelque part, je vous salue mes deux boss et pourquoi pas dire à celui qu'on appelle Luca Lucasi, Nathalie Jésus, Papi Atunga, toujours les grands Ginois, par contre, il pour dans London est tombé, pourquoi pas dire à celui qu'on appelle Tanti Zego, moi c'est votre papa aidé depuis Magistère, Eric Bidet, je vous salue, pourquoi pas dire aussi à celui qu'on appelle Maître Emmanuel Ndongala depuis Paris, Dile m'a réfléchi parce que le monde a bien de l'île c'est mon tout le monde on s'est en sorte qu'il n'a bien dans la naissance on a cassé rythme manza du jeu qui s'allie depuis quelque part et pourquoi pas dire à celui qu'on appelle il est sur une temps comme il a été en cancer c'est Emmanuel Vula depuis Angola est tombé à Wilson depuis Belgique je vous salue mesdames et messieurs c'est par ici que nous bouclons complètement cette émission je vais dire émission et suivi merci pour notre émission Oyo.